mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge tomesana kokutana kosola masolo bayimboka kosola masolo bakongolais bosomona déjà ngai elongo eza bien décoré eloko na ngai nalati yango oyo na se protéger bandeko bozo komitumisa mnono mingi nakendaki kosala interview kotuna bandeko kosola na bandeko mpona ndenge moko na biso kokende na épidémie oyo coronavirus na kati ya zando nasalelaki eloko te olimbisa ngai ngai mpe naza komibatela na comprendre ke bacongolais ozala mpe na susi ya mwana sombi ekolo kongo ekolaka lideki mais tozotambola kaka mpona koluka solution ndenge nini nzambe oyo asala lola mokili na biso bato apesi biso mayele ya kosala makambo mosusu nde tokoki kolongwa na bokono oyo esili kofrape monde mobimba états-unis asie europe awa lelo na afrique précisément na RDC ngai mpe na barecherche sistema lisu kola lisu tokotambolaka toyambaka bandeko mosusu bokomona ana émission ali na makambo mosusu bolandaki bamisusu balobela masolo mosusu mais lelo toza bongo na bachercheur na bapharmacien oyo bakoluka solution mpona bacongolais nyonso tout entière tolandi biso nyonso bandeko mosusu balobi oyo ifo koutilize chloroquine mpona coronavirus ndenge na baréseaux sociaux na batélévision partout parce que ndeko nyonso akomi modèle asalema page na ye te kongo bololo te citron te malala te chloroquine bandeko bazolobela makambo ebele ezobima awa ya basavoi ya mamai oyo tozosukola maboko moto ezopesa kombo na ye mais ngai sistema lisukilesa bina kotikala nsima te ifo nakende toyokaka kaka na matoi te nakende koluka bapharmacien ya solosolo oyo baza na maîtrise ya malabo oyo mpe basala basolution ebele makambo na mpona biso totuna bango na ntango oyo tokomi mpona coronavirus il faut kosala produit nini mpona bino bapharmacien ngai te ngai azaka kopatisa bote ndeko kao se présenter et bakombo na yo bongo tokozonga na mitano mibale misaka bakosala arata laboratoire. Ok, merci beaucoup ndeko ngai professeur Jérémy Mbinze Kindenge naza professeur na faculté ya pharmacie na université de Kinshasa donc na mokuse je pense que yango wana. Ok. Oui, là naza pharmacien Flori Balazire naza chef de service esika oyo bozali na laboratoire national de contrôle qualité des médicaments. Ok. Oui, moi c'est Dr Modijo. Je suis dans le cadre de ma recherche évoluée. Il y a ma produit dermique et puis ma produit pharmaceutique. Merci. Pour être tango to komi tango ya batu ya mayele mitu ife sala pour être solution à solution contre la mort na biso Congo demandez pas d'ailleurs responsable à la place où tu lui expliquer biso tu lui dis on me regarde pour expliquer biso moi quel temps to komi nini oyo bini boko pour ba congolais et puis pour ceux qui veulent canaliser on ndenge ni regarde pour expliquer. Ok, merci pour na mutuna na yo. S'il est vrai na tango oyo toza na kati ya coronavirus eza vraiment likama mutu na mutu aza na solution na ye oyo aza ko ya nango. Alors na minute oyo lokola boye epa na ngai boza na kati ya laboratoire national de contrôle qualité biso ndenge toza awa eloko moko yoki koleka te soki totie maboko te totie mayele na biso te po tomeka koanalyse eloko nini ekoki kobatela bacongolais nakanisi tokolobela yango nini oyo biso tosali na kati ya laboratoire ya analyse bainspecteur bakendaka kosala baprélèvement ya soit lokola tozolobela basolution mikolo oyo hydroalcoolique oyo keno voilà soki mutu abimi na ndako na ye bazosenga abima na solution na ye hydroalcoolique mais prévention ya malamu oyo biso nyonso toyebi il faut se laver le main okoti na ndako osokoli maboko obimi osokoli maboko mais na bisi eroke na bisi okiti na bisi est-ce que mai eza wana savon eza wana ezosenga il faut tozala na solution hydroalcoolique
nini tobengi gel hydroalcoolique. Eza gel oyo eza ko permettre maboko na biso ata to touchaki eloko oyo virus ezali soki otie gel wana soki ofrotte virus wana il faut ekufa. Alors maintenant tozomona nini na kati ya Kinshasa ba gel hydroalcoolique ekomi mingi. Est-ce que nyonso eza na capacité ya ko détruire virus? Eza non. Donc il faut mutu azosala gel na yo wana o analyser yango et na laboratoire eyebi ba norme oyo OMS aza ko exiger pour na gel hydroalcoolique. Soki teneur wana eza respecté te eza nango eloko moko te eza kaka mai botie kaka boza ka pona kolia ka mbongo ya ba congolais pamba. Voilà pourquoi toza wana pour tout aider population surtout pour na gel hydroalcoolique. OK. Docteur Jérémy, docteur Jérémy, tu n'es pas d'ailleurs, tu lui expliquer biso na moi pour pousser. Tu n'es pas d'ailleurs, vous avez besoin de congolais surtout na makambo ya coronavirus. Oh, na oto malipa, oh na oto libanda, o sokola maboko. Nini oyo bino bosali to solution bozui pour être congolais ayi ba kosola boko na lenge na lolenge longo bani. Non, nous sommes dans Facebook, dans les réseaux sociaux, Malala, Citron, Chloroquine, Bino. Actuellement, ce sont nos Ok, merci beaucoup Ndeko. Na banzi motuna na yo eza complexe. Opposé biloko belé à la fois. Mais na linga ki na zoom et la non na likamu Ndeko pharmacien balazir à lobby. À ce qui concerne la solution hydroalcoolique parce que c'est vraiment important parce que Nicolas toujours depuis que ebungi na marché bato bazoluka lukango partout ake na magasin ake na pharmacie aluka basala yango mais tosepela te ke bato basala yango en désordre na bandeli ka ndenge ndeko alobi awa parce que eza na banorme moko oyo esengeli esalamela de façon que ntango moto atie réellement na maboko na ye ezala na efficacité parce que soki moto asali yango par exemple na teneur ya alcool eza nango 60% au lieu de 80%, c'est vrai okoyoka solo ya alcool malamu mais en réalité okozwa nango mutu ya te parce que eloko tozonga pour sensibiliser population ezanini eza que bato balingi bato bazolela ngo lokola comex et comme lokola neti bakino babenga shida non ndenge ezomonana te nga mpe na 500 mwa mai na nga na alcool mbangbangu aki aconditionné asomi mwa baflacon ale aki koteka bona ekosunga population na biso te parce que ekozala na efficacité ata moke te souwe na biso ezali ntango bato bazoprépare d'abord préparation esalama na baoyo bayebi yango c'est-à-dire bapharmacien surtout nazobeta sete parce que bango balekisi ngonga nyonso molai na université mpona koapprendre comment le faire donc passer par là nakosouhaite même soki makoki ezali gouvernement asunga baoyo baza na makoki ya kosala yango po basala de deux soki motu oyo akosala yango aza monganga te de préférence aya na échantillon na ye na laboratoire lokola oyo toza place tofandi laboratoire national de contrôle qualité po bavérifie batala soki qualité yango ekosunga population wana nde réellement tokosunga ya solo population na biso plutôt que kowolela kaka kosala po moto azwa mbongo mais en réalité ezosunga bato te na bansi mpona hydrogel solution mpenza ya makasi kozala bato basala yango baza bapharmacien bato so batangeli yango 2 eya na lombango nyonso na balaboratoire contrôle qualité bango mpe basala lombango nyonso balibere yango ezala lokola priorité na baanalyse na bango po esunga population de façon ke ezala na bacoin nyonso musika nyonso moto akokende na magasin na pharmacie azala nango ata na poche na ye comme ça ngonga nyonso akoko se désinfecter donc na volet ya liboso ya mibale sikoyo bino attaque bachercheur toza bongo na kati ya balaboratoire moko kosalakisi solution mpona bakomane tokoki kosalela produit nini oyo bino bozwi makanisi ya kobimisa po ete bakomane bazala à l'aise. Ok, merci beaucoup pour la moutuna par rapport à Produnini. Première chose d'abord, c'est pour prévenir. C'est comme ça que tous en étape, il faut côté masque, partout dans les tambola, surtout dans la zone très sensible. Et en plus,
kosukola maboko à tout moment. En tout cas OMS azosenga à tout moment kosukola maboko pour éviter kosimba ba organe net kotia maboko na misu to maboko na zolo to na munoko à tout moment kozala mwa ekenge kozala émettre na muninga et puis wana ba ko se dit de manière générale wana d'abord motuna liboso motuna mi balo tuni peut-être kisi ezanini oui en tout cas question wana eza na ko répondre na mukuse que jusque là kisi penza oyo et pour soba soki moto assez abeli akoyi déjà na bokono wana kisi oyo eza officiel eza na noté minga matozo luka luka ba réunion zo sala ma départ et d'autres même partout dans le monde eza na quelques molécules ndenge to binga na lopoto oyo eza déjà kopesa ba résultat moko significatif ndakisa soko lingi na tanga chloroquine na azithromycine yango nde eza parmi bamolécule oyo ezokende malamu mais na bamboka mosusu basi bakoti deja mosika na baanalyse koyeba kotala soki ezopesa résultat malamu bazoexpérimente nanu biso pour le moment nako kopesa schéma thérapeutique classique te ndenge ezosalama na bopito mais sinon bato bazoriske bakende na automédication parce que oyebi biso bacongolais il suffit ka na télévision on aloba soki ozwi eloko wana mela azithromycine papa okomona lobi moto nyonso kaka ekotekama ama des autres bakomela yango na ndenge ya mabe bisika wana tozokebisa mwa moke population eza na bandeko oyo bango baza censé ya kopesa traitement mais comme information nayebi que azithromycine na chloroquine eza parmi bamolécule oyo eza recommandé pour le moment na batraitement wana mais bakopesela yango lolenge kani bambuma combien wana esengeli kokende na hôpital po bayebisa yo lolenge kani ekopesama toza mwa moke réservé kobangaka bato bamela yango avant ko atombe malade ekopesa esu kokoso makasi ekokeye barésistance de façon que mokolo akotombe malade soki bapesi yango ekosimba lisusu te ok toyasiko awa tozonga epana mwa moke docteur bandeko balandi ozomona ndenge masolo ezalaka no eyebisaka bino mokolo moko boyeke toyambaka motu moko ndenge asepresente awa docteur Mugisho ye atekaka kisi te aswaniaka omoni place toye awa eza laboratoire place yakola donc ya yaka mpe asalaka makambo na ye awa laboratoire image oyo komona yango pa bato ebele te docteur Mugisho tolingo explike biso bakongole nanga mpe elongo na plateau toyeba coronavirus yango oyo bakongole balingi bapolitize eza ya solo to ya lokuta ine bozala kota kosonge bato okota bango hotel bapolitike ngene koexplike bakongole okota okota mokuta mibala. Merci, Benyo Tipoloba. Je crois que prof Lobeli côté coronavirus, c'est une pharmacien. Mais le coronavirus, c'est-à-dire que coronavirus, tant que virus, nous devons combattre le virus. Et puis, les alliés malades, les alliés virus, les alliés très très dangereux. C'était déjà parce que émission de sensibilisation et puis qu'on confirme les alliés. Pour nous les hommes avantis, nous créer un mot en Congo, nous avons comme on oui, l'idée. À ce qui concerne l'existence du virus, ou un coronavirus, il a bel et bien dans Mboka. On a donc profité pour lancer aussi un message. On a oublié na bato nyonso bapesaka confiance na docteur Mugisho bayebake soki tokoti makambo yango na lolenge boye ezali mpona kobattre la vie ezali mpona kobattre la vie ya mutu moko moko donc maladie ezali la raison pour laquelle OMS azopesa bainstruction tozoyoka baministre bacorps médical mingi bazopesa baconseil comment tosali komitambolisa na période oyo mpona kokima bokono wana. Maintenant, ngai eloko ndenge ko insister makasi ezali na eloko oyo toyebi biso nyonso voya contamination ya virus wana bato ebele bazali konéglige banorme oyo bapesi ya distance entre des personnes ya kosalela bausage unique ya papier mouchoir ntango tozali kotuse to ntango tozali kointernue ezali très très important mpona koévite maladi wana. lokola prof alobi kisi ezali te aujourd'hui kisi ya liboso oyo ekoki kobikisa biso moko moko ezali prévention parce que virus en soi toyebi ke ntango azali libanda azalaka mpenza makasi te
La raison pour laquelle, tant que les chercheurs, tout ça, ici, il y a des hydroalcooliques, il y a des biso poto mibate. Mais tant que tu as na kati, vie, la structure na ye, la capsule, tu as vivaka, et comme ça passe, et puis virulence na ye, il y a virus le coronavirus, le corps est élevé, vous avez qu'on s'est développé, qu'on s'est dupliqué rapidement à tel point que moyen de stopper prolifération na ye les arrêtés. La raison pour laquelle nous tenons, il y a pour y faire baladi, Tomi Batila, na maladie wana ya coronavirus, na ba conseil nyonso ozo ko pesa. Toko ta dutite maladie wana ezali. Voie ya contamination na ngonde to ebi, ezali voie aérienne, ezali ba virus moko ezali aérobique. Kaka na mopepe sans komona na ba liquide. O ezali na voie buccale to na voie nasale. Et au sala que yozwa yango sans oyeba. Et puis il y a un effet, un symptôme, ceux qui m'ont azui maladie. Mais il y a un batumususu, il y a un porteur sain. Après, il y a une maladie, mais il est asymptomatique. C'est-à-dire qu'il y a un effet rapidement. La raison pour laquelle nous, avec d'autres chercheurs et puis ainsi que nos profs, nous allons connaître la prévention. La raison pour laquelle nous avons dit que gel hydroalcoolique. Il y a un laboratoire national, il y a contrôle qualité des médicaments. On a assurer, on a coupé ça dans la bande de Konabiso. Baboma microbe wana, bambate microbe wana, il y a coronavirus. Avant à côté de nzoto, elle est faible, elle est pesant ma quantité. Mais ce qui a continué à quantité. Azali ko se multiplier rapidement, donc se dupliquer à tel point que moi to stopper nous arrêter. En gel ambassade la monde gel précieux. OK, on a dit gel précieux dans le sens que il y a un temps moko ya malamu et puis la vie précieuse. Pour la conseil lango ezali ko senga nango mindondo te. C'est-à-dire ceux qui yo fongoli yango comme ça. Otia mo na loboko na yo. Après que ça mo ekosenga na yo ofroter yango ofroter maboko na yo calmement ndemo tseboye soki ba microbe ezalaki quel que soit ba germe quel que soit ba sport je crois que le belango c'est ma sport ya virus par rapport à résistance nango nyonso akokufa parce que ezali na tomoko normal proportion normale pour ezana action au-dedans ya viricide et puis il y a bactéricide ou encore il y a sporicide pour éboma microbe yo ozwa bokonote. J'ai dit oyo et c'est qui te protéger même pas téléphone parce que on dit téléphone parce que le belango mingité ils allaient faire comme même bokono mal mingi ya malade belé. Donc pour ça la peut côté na moké na loboko na yo au pakoli na téléphone na yo ozo simba parce que zo simba moi tout moment pour ceux qui gèrent médical na kati wana tant au simba au pesi mutu bote mutu simi munoko azuipe malade wana donc pour ça là on fait na ba poignée à mituka na biso na poignée ba porte na biso ya bandaku de façon que même ya ba bureau na biso même na ba kisto vandi ba bureau na biso et c'est ngeto ça la yango pambate il y a une action moko ya makasi auto bengi viricide et puis bactéricide ainsi que sporicide pour na koboma biloko wana nyonso pour bokono ezwa bisote. Donc biso nyonso vous allez prôner pour la prévention. Qui dit prévention, vous allez kosokola maboko. Donc comme il est il y a des choses qui pas d'ailleurs, vous allez ce pas pharmacien, tu pas dans pharmacien. Donc expliquer biso dans vous pousser mon cœur ba symptômes ya coronavirus. Ils ont pas d'engagement, ils ont pas d'engagement. Comme on l'a dit, tant que soit dans le déjà pour pas déterminer dans Zamboui, dans autres les déjà dans là ya coronavirus, il va là que le moment n'est pas là. OK. Nakanisi biso nyonso tolandaka média. Soki mutu auti na bisika oyo coronavirus ezali, soki akiti na avion. Eloko nini ya liboso baza kosala na niveau ya frontière, baza ko tester mutu avec le thermomètre à laser. Soki batie yo thermomètre à laser et que bamoni que non, température na yo za la fièvre, batie yo déjà en quarantaine. OK? Donc c'est parmi d'abord la signe. Et ça va signe mususu.
en dehors de la fièvre. Au moment écoulement nasal, nous allons, ils ont tout sèche, ils ont tout avec négatif consolaraté, qu'on console le monsieur va cracher au waki. Et azana tout sèche. Alors, au moment on il y a des douleurs articulaires. Ok non, l'articulation est comme ça là, on passe, tout le Congo passe, donc comme on lemba. Ce n'est qu'après, mais on regarde au monde que non, ceux qui fièvre on est continué et qui aucun hôpital était, qui ont développé pneumonie, gravité à maladie non seulement. C'est ça la complication. Et maintenant, ceux qui ont 1000 personnes ou 100 personnes, ont des pneumonies, sans traîner les gens sont en charge. Parce que le matériel pour l'oxygène, et ça m'a dans l'hôpital. Ceux qui ont tombé malade en minutes, et vous allez passer pour l'hôpital sont en charge. Voilà pourquoi nous devons recourir à la prévention. Oui, prévention. Alors, on a débit. Et ça, nous avons prof Père Lobelaki, alcool, n'importe quel alcool dénaturé, on a ça la gel langai parce que c'est comme si vous cop. Oh non voilà, ils ont tekama, tel les hommes nanaté, tout ça la biso, tout ça la mbongo. Non, ce n'est pas n'importe quel gel hydroalcoolique qui peut détruire virus ou passeport ou docteur Maurice Chalobi. Non, ils ont une norme OMS à lobby que non voilà. Pour que les gels hydroalcooliques aient détruire virus, coronavirus, c'est bien écrit là-bas. Il dit bien coronavirus, il faut que le gel ait un pourcentage entre 75 et 85 degrés. Sauf que le gel n'est pas nabiso et que tu trouves que non gel est à 60 degrés, il faut inspecter quoi il va détruire l'amour. Il faut que le gel ait une norme normale. La norme OMS a fait pour détruire le virus, il faut gérer éthanol entre 75 et 85 degrés. Donc, nous poussons à un docteur Jérémy, c'est le plan technique. Tant que l'air est grave, il faut accumuler base à l'oblique. Solution, il faut jouer. En disant la vie du docteur, nous allons chercher, nous allons pour ça. Pour que ça va pépé pour ça la makambo susu pour la solution la makambo tel bakisi donc on a sur le point donc on a pas un message pour couper ça pour la produit oyo gel aussi. En fait, apparemment, tu répétais quelque chose de parce que toujours côté Amingi, c'est la prévention, d'autant plus que côté traitement curatif, on se réserve un peu vu que ça est le ça dans l'hôpital. Je pense que gel, c'est vraiment important qu'on insiste sur la qualité de gel. Ça, c'est vraiment important. Oh, il y a un gel, on a un gel précis. Non, oui. On a plus comme analyste. Oui. On a plus comme analyste. Parce que dans la analyse, il y a Bakissi. Donc, on a la cas particulier. Je pense que le docteur Maurice a présenté gel. Il y a Sali. Mais il y a comment le sommité. C'est le plat technique. Voilà, c'est le plat technique. Voilà, dans un conseil d'une manière générale. Voilà, donc d'une manière générale, il est vraiment important de veiller si qualité il y a un gel oyo ezotambola na ville à Kinshasa et puis la République démocratique du Congo Mobimba parce que nous avons qui nous répété à moi toujours risqué de tomber na aventurier les gens qui sont capables de nous former des solutions à mélanger alcool na nini poye azomona intérêt na ya mbongo mais azomona intérêt de la population parce que biso toza à la fois na trois missions comme vous le savez l'université enseignement, recherche et service à la population. Donc, on a un cadre de service à la population. Je pense qu'il est important il faut veiller si la qualité de gel. Ce qui est moins que sa priorité dans le contrôle, une fois préparé, vite dans le laboratoire national à contrôler, à témoin caché pour le gel rapide. Parce que tout ça, on a tâté, le qu'on fait ça le plus tôt. Parce que dans la situation où il y a utilisé pour couper sa solution de résultat mal monté. Je pense que n'a pas se répéter parce que biloko nyonso banduko su balobaki. Merci. OK.
il y a chloroquine. Mais chloroquine, on va venir à Congo. Ça, on va ressusciter. Mais tant que vous avez commencé à chloroquine, on va prendre en place. Ah, d'accord. On va répondre dans mon poussé. Chloroquine est parmi les molécules que vous utilisées en monothérapie pour soigner la malaria. Mais vu que, comme on peut s'appelle thérapeutique dans la résistance, mais pour le moment, qui a même la pharmacie au coup de et puis, nous avons encouragé à utiliser la automédication sans que nous avons à utiliser. Mais nous avons poussé, nous tous les ans, nous avons sensibilisé sur eux. Même les oui, pour le moment, nous avons de façon que la mission matière première, pour matière première, nous avons et ça na awate na Congo tozana industrie de synthèse de matières premières T ndenge ça ba pays sous-développé beaucoup banda pezana bandeline zéro bato ba chimie ba yebi tibozwa molécule na suka biso to na ngote biso to sera capable ba yeli biso molécule déjà ça dit matière première ba pharmacien par PC en forme et comme comprimé et comme injectable et comme sirop voilà donc tozana étape wana tozo c'est la kaka soki yango matière première eyé nete yé lelo l'objet côté sous forme comprimée et côté sous forme injectable alors ba côté yango kaka na ba hôpitaux oyo eza dédicacé pour recevoir ba malade et que ça la tena ba pharmacie ndenge ba tozo kanisa à gauche à droite et que ça la ba hôpitaux oyo eyebani pour soigner voilà donc biso ba pharmacien on a biso ko zala ko pesa mo forme soit comme comprimé ndenge na lobi wana donc voilà un peu na mo pousse ndenge makaboza mais tozo zela bande ko basa na likia je pense que mikolezo ya tozo biso pe matière première wana to ko ba ko lamba yango pour la population. OK, merci. Je ne sais pas docteur Lungi oyo c'est biso mo moke elika ba ko la minute oyo elika pe bungi oyo basambelaka de l'église pe bakangi oyo bakita soko luka nini makambo nyonso esali nini esili elikia ntango so ya suka etikali pa bino bato balataka elamba ya pembe na chapeau lokola mai ndenge alati moni gel oyo précise oyo assurance nini ezopesa bakompani nakanisi nalobaki yango ke OMS mpona kodétruire virus wana gel efezala na degré moko bien déterminé soki gel eza na degré ya C ekodétruire virus te voilà pourquoi so tosengi boye ke non l'état congolais bao nyonso bazolamba bagel bainspecteur bakonosala baprélèvement mais toyeba bango c'est ça le problème yango professeur alobaki keno bacharlatan bakokoma ebele sur le marché soki moto wana ayebani keno alambaka gel bakosala prélèvement baye nango awa tosali analyse soki epesi résultat malamu topesi rapidement bulletin mbala moko bato bakoma na koutiliser gel wana donc assurance ezali keno soki oza na gel na yo oyo eza autorisé eke ozotia na maboko sur les histoires ndenge docteur Maurice alobaki awa c'est bien c'est vraiment très rassurant mais crainte ezali que non ba charlatan bakokoma ebele ndenge bayebi déjà que non voilà gel wana eza ko désinfecter maboko bakona ko d'abord bango bakosala yango sur base de quel équipement pour na koyeba que nous voilà oyo gel nanga naza kolamba eza ya autant de degrés bakoyeba yango te il faut baya nango na laboratoire soki eye na laboratoire te donc là eza vraiment moins sûr. OK docteur Mokicho gel précis oyo soki bandeko bazwa yango bakozwa ngo plastique est-ce que oyo peut être des mingi mususu balobaki kosala te eloko ezaki $1 mbala moko na $5 soki bazwa gel oyo bakozwa ngo plastique parce que la congolais baza besoin de solution nalingi naloba par rapport à nolobi baprix oyo tozomona ya bagel oyo bazoteka baprix moko élevé bagel yango eza na baqualité te mpona koservir to kojoue barole oyo esengeli mpona gel précieux ezali gel moko oyo ezali na banorme oyo esengeli oyo totiango mpona koyede population et puis dede esalami na banationaux c'est différent avec oyo bazoya kosala mombongo awa na kini baétranger biso tozali banationaux tosala yango mpona koyede mpo ezali nde lokola bato bazozwa maladi eza lokola membre moko ya nzoto nde ezoyoka mpasi donc eza na prix moko ya moins cher
pour aider tout le monde à zone. Place à cause de gel oyo à part hormis ba cabinet Mugijo, nous avons na ba pharmacie mingi quotidien, na ba pharmacie mingi petit so ke na roko ngaba wana nyoso komona ngo na ba ville na ba Kitambo ba pharmacie mingi koti so ke na gel précieux au cause de gel parce que ça là on pour na aider et puis ils en a pris assez mais on a ba action ya makasi ce qui fait les médicaments. Ils allaient dire qu'ils ont une apparence mais ils allaient aussi une action dans la maladie. Donc, j'ai précisé, ils ont une action ils sont efficaces et puis ils allaient répondre à la norme. Vous allez remarquer que prof et pharmacien vous allez insister pour maintenir la norme. Parce que dans vous allez dans la norme et que jouer rôle dans le donc j'ai précisé ils allaient vraiment et il y a un temps où ils s'engagent pour avoir sa solution peuple congolais et salami na ba nationaux bana mboka ba pesi mayele ba port ya ba minene bazali awa ba pesi mayele ndesali ke gel précis salima tozamo partout et puis na primoko ya kitoko o esengeli. OK, merci bandeko balandi adeko ba besoin mo gel précis o esengeli na bana mboka na kati pe ya mboka Congo. Donc il y a koyo consommons congolais. OK, docteur Mobijo message ya bandeko tout o balanda kayo bakanisa kaka docteur Mobijo. Oh, ma kwanza ma palata. OK. Azali docteur ya solo kwa kusala makambo esengeli ya sapna mboka Congo. Bakola bonso na message. Question non c'est que c'est vraiment OK. Bon, ceux qui batebeli ba sur la cadre ya problème ba peau, ba tache, ba cancer de la peau, ils allaient pour d'ailleurs on a profité peut-être vous allez circuit qui travaille dans ngai même ba mémoire les professeurs ou dirigeants ngai. Donc je tiens vraiment à vous remercier professeur Jeremy Mbinze. Donc dire ba produit au monde la crème tout vous allez ba travail dans la salle na ba travail dans ngai pour la mémoire. Donc, les professeurs vont diriger de A à Z. Ce moyen d'efficacité à produit, en tout cas, on a profité de les professeurs Jérémy. Donc, on a vu que des fois, pour tout, on a travail, vous le savez, vous voyez bien que c'est faire un cycle, donc c'est les professeurs. Ceux qui ont marqué la Syriango, parce que nous avons un problème. On a besoin de lutter contre la maladie à peau. Pour maladie à peau, on peut comme le roi pandémie pour Ezu Batu et Bélé, échelle les alliés mondiales. On a bundaka na yango. Mais ce n'est pas que Nazaka na domaine wana. Je suis vraiment muto atangi makambo nyonso. La raison pour laquelle aujourd'hui dans le village, j'ai le précieux au Salami. Et puis il y a encore d'autres perspectives. Na professeur na ngai soki na boko anticiper on a le bango pour permettre ngai ma produit lokola lelo malaria ezo déranger ba tous OK pozu ki silobi malaria zone prof azana tona ba recherche na bientôt là on doit faire des médicaments naturels à base de plantes contre maladie ou malaria et puis il y a maladie lokola ba diarrhée ba kisi ça déjà na ba projet de commis tout ça la ba recherche peut-être le beaucoup monde même maladie au de la micolo tout ça na ba recherche na ngo tout ça so que le la mingi pour makamba po to vandela mo mingi ça fait longtemps autant na kala makambo wana ya po mais tout allez vraiment ba généraliste au to ça la makambo nyonso pour na gel pressé na profiter ko yebisa ba na niveau ya rond-point soki ba moni ba comme na rond-point ba juste en face na banque place de transport ya ba Robank on a pharmacien Ariel pharmacie zawana Cinefa donc même si on a pour ça azwango pour servir batu atinda partout lingi ba robo kende wana pharmacien Ariel et là na prix moko ya moins cher pourquoi na lobi que ils allaient biloko salami ils allaient pour na ba nationaux ba salango et puis quelque part tous on a pour accompagner ba nationaux ba ndeko na so mboka batu mingi bayebi comment ba traitement pour les kaka na cabinet Mugijo mais on a intérêt à mboka soki tobi kisoyo j'ai auto ça on a ba toté ka on a pris pena ya kondiani nango ozalaka yango na ensemble na ba prof na ba pharmacien on a jebo ya kotia on a pris ko ata mwana
akoko se protéger nango. Merci docteur Mogijo, merci docteur, merci pharmacien. Na aussi pour cette année où il y a des biso, n'ayez aussi contribuer, n'ayez pas contribuer à l'obaki de Sangana. Unité, il y a fait la force. Tout le monde ça coronavirus ou contribution, pas diversité, pas diversité. On a ça mon opposition, on a ça la remontée, on a pas. Bon canal, on a l'émotion. Ça n'est pas téléphone. Il y a un américain au Sahel, il y a un mot. Au Sahel, boy. Ndenge ka bomoni, ba oto lakisa biso kona. Aujourd'hui, au fini en boye, allez. Au kangi, au sali boy, il faut frotter vraiment. Makasi ndenge ba docteur na prof Jérémy bango nyonso ba uti ko lakisa biso tala donc au sala boy. Wana c'est fini. Donc même au moni biso ba avocat. Tozo koti na tribunal loyo, OK na cour d'appel loyo, OK parquet boy. Kuna nyonso zokuta na batu ba porte ko beta ko fungola. Mais soko zana yango okomi wana otie même na poignée wana ya porte ya bureau wana ya parquet to ya tribunal ozui papier mouchoir na yo sali mwa boy osimbi okoti sans inquiétude tango zobima ndenge moko okozwa yango wapi bakongole bakolanda biso produit yango gel yango bakozwa yango place nini puis wapi maître okozwa yango kaka na CPDS Mogijo mais to sali boy pour la facilité bato bazala na likoki okozwa yango facilement soki na rond-point ngaba okozwa ezali partout ezali sur kamba kolukate rond-point ngaba balobi rond-point ngaba na pharmacie Ariel da pharmacie ARIEL à face Ara Bank so na landi bien na bokebi ndenge ba pesinga itinéraire pharmacie mne zana okozwa gel précieux bien c'est-à-dire eza contribution na biso biso toza une organisation non gouvernementale. C'est-à-dire ceux qui les kamomoko ebimi, il faut total elango na muzindo nango pour na retrouver des solutions parce que toza na katia social. C'est ainsi qu'on moni même tango toza ko luka et jusque là toza pe na nini na ba hectare à peu près 50 hectares na côté ya Doumi na plateau de Bateke ezali pour que toza kolona ba plante médicinale ou eko permettre que ba expert ba pharmacien ba docteur o bazali na kati ya CPDS Mogijo bazwa possibilité ya kozwa ba composant ba élément ya mike nyonso wana ole utaka na mboka ya bapaya eza koya. OK donc mikolo ezali koya to kolakisa binto kitakuna na site au maître lobby bomona CPDS Mogijo nini azo kanisa pona ba congolais tozaka na tata osaka ba publicité nga soki nani bozomona congolais azana makanisa ba congolais pe ya solo donc oui omoni pourquoi toza kosenga soutien ya l'état congolais plusieurs fois na comment en tant que secrétaire général mais solution eza kozwa mate pona kosenga ba subvention pona kosenga financement na l'état congolais parce que tala gel oil il faut mutu nyonso na ndako nyonso na RDC pe monde entier ezwam il faut quand même que le monde sente que il y a quelque chose de bien oyo uti wapi na Afrique précisément na RDC. Okay. Ba américain ba yoki non na RDC kuna soki ozui gel oyo basali kuna en tout cas microbe wana virus wana ekimi na maboko. Très bien. Ngai ezali Christian Klumit, nazali chargé de communication ya ONG CPDS Mogijo. Donc bozo comprendre que Mogijo azako travailler na kati ya équipe ya bateau bazali maele bateau batanga bouti comme on a tout à l'heure tozali na maître Serge et puis place tozali eza esika oyo n'importe qui akotaka te soki mutu akoti awa ba valider c'est que makambo azali ko sala eza vraiment makambo ya kitoko gel précieux o bozali komona oyo ezali gel moko euti na ba étude ya makasi o docteur Mogijo asali bokoka mokoyeba ke abandi ba étude ya gel oyo bandakala mais eyepe ko coïncider sorti nango yeko sala na moment oyo mboka ezali ko souffrir na bokono ezali bongo ya coronavirus. Donc tomoni polele ke ndeko Mogijo na cadre ya ONG na CPDS Mogijo azali ko sala yango tozali ko sala yango na autofinancement. Tozali na financement ya mutu moko te tozali ko sala na ba moyens propres. Yango wana toti yango na prix moko o ezali abordable. Prix moko eko permettre ekota na mabota nyonso. Kasi likambo nini tokosenga na population congolaise. Tokosenga na population congolaise ya ko soutenir ba initiative ya ndenge oyo.
façon ya soutenir yango ezali ya consommer produit oyo ezali eloko moko ezali malamu bouti komona ba professeur ba valider yango na laboratoire ya munene ya mboka na biso donc to salela yango tokoki kozwa yango na rond-point Ngaba na pharmacie Cinefar ezali juste en face ya Robank soki tokomi na rond-point Ngaba na en face ya Robank ezali na pharmacie Cinefar tokoki kozwa gel précieux pe kalate na ba pharmacie misusu ya minene ekokota pe toko consommer yango poto lité na bokono kaka ya coronavirus te kasi maladie nyonso ya main sale ba virus nyonso ya main sale pona kolongola ba microbe ekozala eloko moko ya malamu puis bomoni ezali pete penza na koyi kotia na poche mwana koyi kotia na sac ake na ngo classe et puis ezali pratique bisika nyonso tokoyi kozala tokoyi kosalela yango donc ndeko nanga cheko sango ndenge wapi vraiment sango eza oyo eza nano ya pasi pe ya kolobake na population pe na peuple na Congo mobimba ke ya solo toza na maladi oyo tozali ko propager ezali ko boma ezali ko bebisa o moto nyonso ayebi mais la nouvelle est que toya on a compte ya CPDS Mogijo ONG docteur autant de Lobaka. Moi, je suis un artiste et comédien. Tu sais, lobeli la population. Tant que Lobaka, boyo kaka biso, pe bo comprenaka. C'est le moment maintenant que la différence est bandit comment on a parce que na tango yo, tu sais maintenant état décrété na état d'urgence de la santé. Oyo bon konzi mboka auti ko kwesa depuis hier que tu sais na état d'urgence. Ils ont ça maintenant bateau na mayele. Ils ont un sous courage, mais ils ont un bateau, mais tout est au sala. Quand on parle du docteur Mogijo, voilà maintenant, docteur Mogijo, a talé tes populations, penamboka, pour nous soutenir, makambo, principe, mesure, oh, ils ont ça que peuple abika, t'as la gel précieux. Gel précieux, yango yé. Oh, ils sont na CPDS Mogijo, oh, ils ont kosunga biso. Balobi yango d'abord un gel antiseptique et désinfectant instantané pour les mains et les visages. Parce que monsieur soso kaka na maboko na soki kaka na maboko mutu mususu mais oyo eza na sale na maboko nanga na pangosi malamu pe le visage eza nini elongi. C'est pour la toute première fois que gel oyezali miso soka na maboko mais oyezali na elongi parce que balobi kosimba simba elongi te kosimba matoi te zolote. C'est pourquoi population ba fanatique ba yebotala kabiso même ba konzi ya mboka gel oyesengelami ya kosomba nde ya ngoyo. En tout cas to luka te to lobi bien et puis esuki wana te lisusu oyo ezali kosungana nini ezala 99% ezana étude oyo moni tozala labo national ya étude pour les produits de qualité tala téléphone nanga na désinfecter na téléphone ezate que no peut-être problème oyo zo mai ezala nini donc sel gel oyo kosunga que o désinfecter na téléphone na yo kaka gel précieux okozwango na établissement nyonso ya docteur Mogijo oye na Victoire en diagonale na district ya Kalamu kende wana ko hésiter te somba yango et puis bache yango na talo malamu oke na banda na baka yao okomona CPDS Mogijo cabinet ezali wana welela yango mbango parce que na minute lokole salemi quantité ezali na no mois moke ok le sous na lobef kaka wana deuxième porte okomona CPDS Mogijo cabinet ezali wana somba na rond-point Ngaba na pharmacie monene Ariel Zawana bokota bokomona gel oyo oko désinfecter téléphone na yo oko sokola ngo maboko malamu puis oko sokola elongi na yo. C'est pourquoi en tout cas merci na docteur Mogijo. Je demande na autorité ya mboka na biso en tout cas bo soutenir ba docteur Yaboye CPDS Mogijo, honorable Eliezer Tamboué, honorable Jean-Marie Lokolase. Mais bossa lango ba don na ba population na bino ba votaka bino bosomba yango bokende bokaba na ba quartier na bino parce que maintenant
enfin esalemi mpona moto nyonso ezala moto ya mbongo ezala petit peuple aza na droit ya kosalela yango ndenge eza ota so nasembi ezolo na ngai nasimbi matoi ekosala te parce que elongi nanga asali nini nasokoli yango bokima na lombango nyonso boluka yango je le précieux tokomi wapi coronavirus ezoboma botika tembe parce que bakina boza ba Saint Thomas kosalela yango te somba gel oyo koluka mosusu te tala bakomisaka biso toza bapharmacien totretaka biso toza na savon bio MG ezali bio MG ntango ezali wana ozwi na désinfectant na sokoli na savon nanga mobimba wana bio MG okokutaka pa docteur Mogijo ozwi désinfectant oyeki nango tionga tanda mona mai parce que eza na 99% ya qualité na yango nakoki kotyata ndambu na mai nazosokola et désinfecter nzoto. En tout cas, merci. Je sais que la population bolanda tcheko, tous les artistes et comédiens na délégué bango na lobby était tout cela gel précieux. Merci to comme Pindego Didier en tout cas. Coronavirus et sili badini kandi wola oyende gel précieux moninga mala. Tala na chena poche. Na kenangai. Produit oyo gel précieux et ça il peut pas congolais et ça il peut pas d'abord quand même comme on est pas d'amia wa nous avons en direct la carte il y a place au laboratoire mais d'abord quand même comme place pas dans biso il y a pas la valeur de la produit ya boka Congo tika de kimi ya kolonzando et ça na bote terminus